Je vais chanter pour Jésus, il est le roi. Oh, dans la vie de tous les jours, il est le roi. La victoire nous appartient désormais. Avec toi, Jésus, je régnerai à jamais. Moi, je vais crier pour Jésus. Bien-aimé, on va crier pour l'Éternel des armées. On va crier pour nos vies, pour nos enfants, pour nos mariages, pour nos fiançailles. Bien-aimé, on a invité bino les 18, les 19, le 20, bien-aimé, novembre. Boya ebele na tolo na se, tolo na se, tolo na se. Ezofuta lolo, ezofuta lolo, ezofuta. Bien-aimé, mwasi oyo aza capable ya kobondela, bien-aimé, aza capable ya kochanger bomoi na ye. Invité na biso ya le 18, le 19, le 20 eza bongo Mama Bonheur, Mama Bomengo ya groupe Salongo. Na nzela na Mama Bonheur, Nzambe azosala makambo ebele. Na invité bino na bandeko bosambelaka na mema, na bandeko tosambelaka na mema te, na invité bino, bien-aimé, boya ebele oyo, boya ebele, po ete ya biso bana mema, bana Kalambai, eyindaka te, po ete biso toza ya Nzambe, ya biso engengaka. Nayebi ke le 18, le 19, le 20 novembre oyo ekongenga, ekongenga, ekongenga. En plus, na louange, toza na frère na biso, frère Clovis Makola. Que le Seigneur nous bénisse. Bisous, bisous, je vous aime beaucoup. Ezalaki ya bino humble servante, Mama Ana Kalambai, mama tolo na se. Nkolo Yesu apambola biso. Merci.